Ma Mission TV, le miroir du monde. Na ndenge ba événement nyonso ya minene faut kolengela yango, faut kolengela mpo bapaya ebele baouta bamboka ebele bakoya matanga. Ça c'est un. Autant mpe la même chose na niveau ya parti, c'est normal. Ndako wana Tshisekedi moto asomba yango mpo na parti etikala na yango. Ntango bato mosusu baza kotonga baimmeuble, bamosusu bazosomba bajeep ya minene, mais ye asombela parti, atikela parti mpona komona bolamu na vision azalaka nango mpona parti. Donc c'est bien tosala salongo, tomibongisa. Yo mpe faut oluka mwa chemise na yo elongi ya Fatshi, mwa t-shirt, mpo mokolo wana mpenza ezaka ya journée Fatshi. Chairman Moïse Katumbi, tozalaki nde na rassemblement, tozalaki nde na rassemblement. C'est quelqu'un qui a côtoyé le président, n'est-ce pas? Et puis à l'époque, il avait des problèmes sérieux avec Kabila, mais le président l'a soutenu et puis pesaki mpe na mwa dose ya bakitshisekedisme, vous comprenez? Donc moi je crois que c'est s'il vient, c'est une bonne chose. Eza matanga, matanga babenganaka motu te. Ntango motu akufi, boza na matanga, ata bozalaka na mwa badissension, ata bozalaka na mwa baproblème, botyana na se. FCC aza na programme, vision. Premier ministre aotambola na vision ya président de la République et je crois même ye moko alobaki yango. Même bagouverneur oyo baponamaki, la majorité baza FCC, mais ntango bayaki awa, bango nyonso baza d'accord qu'il faut marcher na vision ya président Félix oyo azolinga ke totya nanu peuple na biso au centre ya développement. Eloko nga nayebi est que le président Félix avait tendu sa main, atanda loboko na ye epa ndeko Martin na bandeko nyonso baya tosangana totonga Congo. Et si le président Katumbi lelo azwi décision ya komema bandeko tu ya Lamuka na ndeko Martin bakende kozala na président de la République, mapesa crise na kati ya parti eza so ya bomba te. Voilà. Alors biso en tant que badéputé nationaux, tozwaki engagement ya koconsulte bandeko nyonso oyo baza impliqué na kati ya crise. Et puis tosengaki bango, ntango tokutani na ndeko Jean-Marc, tosengaki ke tosala trêve, donc toamplifie crise te, tose concerter mpo toya kovanda ensemble, toluka moyen porte de sortie ezala nini. Tomoni bandeko, ndeko Jean-Marc, tomoni bandeko Jacquemain, tomoni bandeko Wakwenda, tolobi. Maintenant, pendant qu'on était en train de faire baconsultation ba wana, et puis na ndenge toyokanaki na ndeko Jean-Marc, bon, on a tous été surpris ke ndeko Jean-Marc anoma lisusu ndeko Kabuya secrétaire général, ce qui a fait amplifiaki lisusu crise. Et on était obligé ya ko non seulement kosangana, tokenda kokutana na autorité na biso. Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma Mission TV, votre chaîne d'information et d'actualité. Kinshasa Analyse, votre émission d'analyse. Bibi Kapinga, toujours à la présentation de cette belle émission, déjà à Kinshasa. Et tokimi mbango na oyo ezali actualité. Ndenge toyebisaka bino, Ma Mission TV ezali liso na bino esika information ezali, litoi na bino mpona nini te, makolo na bino kokita en temps réel esika information ezali. Information ezali na UDPS oyo ezali l'un de ces quatre matins, corps ya Kondo Tshisekedi ezali kozonga bongo na Kinshasa po te bakunda ye na lolenge esengeli. Bana na ye nyonso oyo batambolaki na nsima na ye bamona corps ya papa na bango et puis bakunda. Tokimi mbango na kozwa molobeli ya UDPS na nkombo ya Paul Tshilumbu, le professeur, à qui j'ai dit bonjour honorable. Bonjour madame Bibi Kapinga. Comment vous allez? Très bien, merci. Esengo lelo ezali nini? Bozwi pouvoir ndenge tomonaki na kinga kati ndeko Kabundu bayebisaki, omoni ndenge pouvoir epesaka nyonso, pouvoir mpe epesi nzela ya corps ya Kondo Tshisekedi kokóma Kinshasa mpe tokunda yango na lolenge esengeli. Sikoyo pouvoir ya Kondo Tshisekedi na makambo Kabundu olobi wana, rapport eza ndenge tomonaki ndeko apesaki, alobi omoni pouvoir epesaka nyonso. Nayebi te soki ozwaki ntango olanda video. Nga na mata cheval ya liboso na mata na 1990. Donc ça n'a rien à voir avec le pouvoir. Wana ezalaka bamatumboli na bino bozalaka nango. Nalobi boye. Non, non. Je crois que ce moment, ngonga oyo ezali ngonga oyo, le peuple congolais bazali kozela. Et puis que le père de la démocratie congolaise akufa, ça fait plus de 2 ans aujourd'hui. Ezali honneur mpona biso bana na ye tokunda ye. Pour ce que nous sommes aujourd'hui, c'est grâce au Sphinx de Limete, c'est grâce au leader Maximo. Donc il a payé même de sa vie pour que parti oyo ezala, pour que nga lelo ozobenga honorable, un jour nakoma honorable. Donc ezali moment moko très capital ya vie na biso, mpo wana aza mentor na biso, wana leader na biso, wana aza modèle na biso, aza idéal. Donc tolandaka tokóma neti ye, mais toyebi na biso ke ata okóma te, mais osali ata mwa 40 nzela, c'est déjà bon. Omoni na Stade de Martyr, salongo impossible ezali déjà kosalama kuna na ngambo ya parti. Tomoni babimisi déjà banani bazali komonter podium. Baorganisation eza koleka ndenge nini? Et puis date vraiment oyo ezali confirmé eza quand? Bon, je crois que eza événement monene. Na ndenge baévénement nyonso ya minene, faut kolengela yango, faut kolengela mpo bapaya ebele baouta bamboka ebele bakoya matanga. Ça, c'est un autant mpe la même chose na niveau ya parti, c'est normal. Ndako wana, Tshisekedi moto asomba yango mpo na parti etikala na yango. Ntango bato mosusu baza kotonga baimmeuble, bamosusu bazosomba bajeep ya minene, mais ye asombela parti, atikela parti mpona komona bolamu na vision azalaka nango mpona parti. Donc c'est bien tosala salongo, tomibongisa. Yo mpe, il faut oluka mwa chemise na yo ya elongi ya Fatshi, mwa t-shirt, mpo mokolo wana mpenza ezaka ya journée Fatshi, à partir ya le 30, mpo tuna ye date. Donc à partir ya le 30, en tout cas biso toza matanga, biso tozokunda leader na biso, voilà. Ndenge nauti kotuna tout à l'heure, ngai nauti Lubumbashi e na kati ya point de presse tozalaki na ndeko Moïse Katumbi. Na kati ya point de presse alobi ye akoki kozanga kose présenter na ebembe ya ndeko Tshisekedi te, parce que aza na basouvenir mwa ebele. Ere bino mpe bozwaki mwa peut-être opportunité ya kobwaka liso likolo ya video wana, boyokaki ndenge nini? Non, mais attends, Etienne aza papa ya bato ebele, papa bato ebele. Yo oyebi chairman Moïse Katumbi, tozalaki nde na rassemblement, tozalaki nde na rassemblement. C'est quelqu'un qui a côtoyé le président, n'est-ce pas? Et puis à l'époque, il avait des problèmes sérieux avec Kabila, mais le président l'a soutenu et puis pesaki mpe na mwa dose ya bakitshisekedisme, vous comprenez? Donc moi, je crois que c'est s'il vient, c'est une bonne chose. Eza matanga, matanga babenganaka mutu te. Ntango mutu akufi, boza na matanga, ata bozalaka na mwa badissension, ata bozalaka na mwa baproblème, botyana na se. Toka toza na matanga, totie na se mpo tokunda nanu vie. Par rapport ya lisono, ndenge ozali kotala na kati ya organisation, ozali koconstater mpenza ke papa akokundama na ndenge bino bobandaki kozelela corps na ye ekundama? Bon, te, akolelama bien, mais sincèrement, biso toza, naza na kati ya organisation te, mais je crois que eza organisation moko ya baprofessionnel et je suis convaincu que makambo nyonso eleka bien et que tokokunda Etienne na bahonneur nyonso oyo esengeli azala nango. Tokozonga moke na kati ya actualité. Professeur ou député Tshilumbu, koboya biso te, gouvernement ekobima mokolo nini? Parce que tomoni déjà premier ministre abimi, mais bato bazali kotuna: est ce que akotambola na programme oyo ezali ya président Félix Tshisekedi to mpe ka ya FCC kuna esika azwami? Te, FCC aza na programme, vision. Premier ministre akotambola na vision ya président de la République et je crois même ye moko alobaki yango. Même bagouverneur oyo baponamaki, la majorité baza FCC, mais ntango bayaki awa, bango nyonso baza d'accord qu'il faut marcher na vision ya président Félix. Oyo azolinga ke totya nanu peuple na biso au centre ya développement. Notre peuple, babosana ye mbala ebele, mais maintenant, je crois que nous devons tous travailler pour le peuple. On ne vient pas au pouvoir pour tozala biso nyonso bamillionnaire, on vient au pouvoir pour servir. Donc cette fois-ci, en tout cas, que ce soit le gouvernement, il y a un niveau national, que ce soit le gouvernement provinciaux, que le Congolais se retrouve na bamakambo baosala. Akoforme bato oyo ye azali kotravaille na bango, combien de ministres bakozala ya ngambo na bino? Non, nayebi te, nayebi te. Je crois que banégociation ezocontinue. Le moment venu, je crois, on va rendre public. Nazongi lisusu na Lubumbashi, na esika ndeko Moïse Katumbi alandi. Ndeko Moïse Katumbi alobi na kati ya point de presse akoluka amema Lamuka mobimba mpo ke bakende komona président de la République. Est ce que babiloko wana ezali makambo oyo bozosololaka te na ndenge ya kati na UDPS mpona kodestabilize Lamuka to ndenge nini? Sikoyo moto alobaki eza ndeko Moïse. Ozoya kotuna nga question po ye moto alobaki. Vi na yo ere oyoki ke akomona président de la République na Lamuka mobimba? Eloko nga nayebi est que le président Félix avait tendu sa main, atanda loboko na ye epa ndeko Martin na bandeko nyonso, baya tosangana, totonga Congo. Et si le président Katumbi lelo azwi décision ya komema bandeko tu ya Lamuka na ndeko Martin, bakende kozala na président de la République, mabe eza wapi? Baza babinemi te, ce sont les hommes d'État, ils peuvent parler en toute responsabilité. Bon, moi personnellement, nazomona nanga inconvénient te. D'ailleurs, kutu tozela bango baya. Eza bino te nde bozomeka kotuka ye mpo na déstabilisation ya Lamuka? Lamuka yango ezalaka nini? Plateforme politique. Ah, omoi Lamuka wana, patron nango ye wana alobi omoi Lamuka, biso ozalaka na kati te. Lamuka wana, patron nango eza Moïse Katumbi Chapwe. Lokola ye asa alobi baya, baya kotonga mboka, ye moko alobaki ke alingi ozala pragmatique, alingi azala rêveur te, mpo ye alamuka avant bandeko mosusu balamukaki, bakoti su bapongi. Alors ye alobi: nga aza pragmatique, nalingi korevaka revaka te. Makambo eza boye, tokende nango, totravailler mpona bana Congo. Je crois que c'est ce qui est bien. Mais entre temps mpe, il a dit qu'il va faire l'opposition républicaine. Donc c'est un discours totalement responsable ya moto oyo alingi Congo e avancé. Oza comprendre? Eya te neti bandeko te, tokosala boye, tokosala désordre, toempêche bainvestisseur te. Oyo eza badiscours moko irresponsable. Mais tu sens que c'est quelqu'un qui a un discours totalement responsable et qui a une vision mpona bana Congo, na souci ya Congo, ke Congo e avancé. Biso toboyi contradiction te. Opposition faut ezala, parce que biso toza na monopole ya koyeba nyonso te. Tokobunga mpe, faut mutu moko ayebisaka biso: ndeko, zonga boye, tolakaki. Mutu moko aloba: me bino bolakaki, bosala te, mpona nini? Oza comprendre? Donc c'est ça rôle ya opposition na kati ya mboka. Et je crois que c'est pour consolider notre démocratie et puis travailler pour notre peuple. Travailler pour notre peuple. Presque à la fin, tomoni na badéclaration oyo badéputé basali, bato mosusu bazali koloba badéputé ya UDPS basali déclaration moko. Nayebi te soki yo moko mpo ozalaki quand même au courant na kati ya badéclaration wana, mais bato ebele bayebisi ngai yo mpo ozalaki wana na kati ya badéputé. Okoki koexplike biso vraiment badéclaration bozolinga boyebisa population nini? Non, bon, ezali point de vue ya badéputés nationaux ya UDPS, parce que crise na kati ya parti eza so ya bomba te. Voilà. Alors biso, en tant que badéputés nationaux, tozwaki engagement ya koconsulte bandeko nyonso oyo baza impliqué na kati ya crise. Et puis tosengaki bango, ntango tokutani na ndeko Jean-Marc, tosengaki ke tosala trêve, donc to amplifier crise te, to se concerter mpo toya kovanda ensemble, toluka moyen porte de sortie ezala nini. Tomoni bandeko, ndeko Jean-Marc, tomoni bandeko Jacquemain, tomoni bandeko Wakwenda, tolobi. Maintenant, pendant qu'on était en train de faire baconsultation ba wana, et puis na ndenge toyokanaki na ndeko Jean-Marc, bon, on a tous été surpris. Ke ndeko Jean-Marc anoma lisusu ndeko Kabuya secrétaire général, ce qui a fait amplifiaki lisusu crise et on était obligé ya ko non seulement kosangana, tokenda kokutana na autorité na biso, président de la République, tosolola na ye, toyeba mpe ke azokanisa nini, comment on peut résoudre ça. Et le président n'est pas allé par quatre chemins. Alobi ke mpo na ye, résolution ya crise eza respect ya statut, respect ya statut, c'est-à-dire article 26. Faut barespecter article 26 ya bastatut na biso. Mpona bato nyonso bayebi te, likolo te, en cas d'empêchement, de décès ou bien interdiction ya koexercer fonction ya président, il faut directoire moko esalema, composé na secrétaire général, président ya commission électorale permanente du parti na président ya convention démocratique. Alors directeur wana, yango nde kogérer parti pendant un mois et puis toorganiser congrès et puis toponi président du parti ya sika. Et le président est d'accord avec ce schéma là. Alors biso lokola tosalaki, toconsultaki bato nyonso, c'était quand même normal mpe ke topesa barésultat ya baconsultation na biso, surtout que en dehors ya ndenge tosololaki na bandeko, mais toconsulte mpe autorité na biso. Ye moto apesi badirective, alobi: mpo na ngai, respect des textes, bosala directoire, nini, transition et surtout bokende au congrès le plus vite possible. Ça, ce sont les paroles du chef. Yango biso torandaki public, voilà. Ah, bino rendre public le même jour, bino rendre public, remise et reprise esalemi. Tokoloba sikoyo nini? Bokati déjà na mokuse to mpe ezali kocontinue? Non, c'est-à-dire, ce que toboyi eza politique ya fait accompli, vous comprenez? Parce que biso, en tant que député nationaux, biso en tant que bareprésentant ya peuple, biso en tant que bato baza na légitimité oyo bakombata na peuple congolais baponaki, tolingi kimia na parti, tolingi kimia na parti. Moto akozwa parti na makasi aza te, moto akoviole texte ya parti aza te. Mpo bata bandeko bazosala wana bayebi bien ke UDPS bongo ekomarche nango te. Donc ça ne sert à rien de s'entêter. Il faut kosala directoire. Baoyo bamoni kalinga akamba UDPS, azela congrès, atya libaya na ye, abima président parti, akamba parti. Bozomona te ke boza toujours kotambola na liloba moko te? Esika bazotalisa mpe président de la République e, bato balingi congrès ezali bato oyo balingi te président de la République atya lisusu liso na ye likolo ya UDPS. Wana baokosa, bazokosa. Eza oyo babenga na français démagogie. Ozolanda, omoni parti wana ebimisi président de la République. Parti wana, charge nango, mpo ata avant tokende maponami oyo, ngai nazali secrétaire national chargé des élections wana. Président Fatshi azali na président UDPS. Je sais comment il a souffert pour trouver l'argent ya kofutela bacandidat na biso mpo bakende na baélection, tu comprends? Et puis kokanisa te ke kozwa parti wana ya lokola lipa na nguba, ke ozwi parti, osala nango nini? Okambi te. Bon, makambo ya parti, bon, c'est une machine, c'est une machine. C'est-à-dire que yo lelo okozwa parti te soki oza na accord ya chef te. Bastatuts na biso elobi boye: lelo ata baponi ngai ou bien baponi Augustin Kabuya, mpo ye nde moto alingi biloko wana mingi, ata baponi Augustin Kabuya président ya parti, aza automatiquement candidat président na 2023 te, parce que na statut na biso esengake, lokola élection eza na 2023, 2022 tokosala congrès mpona koinvestir nani na kati na biso akozala candidat président. Et puis mpo na biso nyonso toza unanime que na 2023, toza unanime que na 2023 candidat na biso ezalaka Fatshi. Donc côté wana kutu débat eza te. Donc il faut kotika badémagogie, balukutana bozokosa bacombattant. Problème ezali nde ya gestion ya parti. Il faut parti ezala bien géré, parti ezonga ndenge ezalaka, machine monene. Parce que il faut qu'on se le dise, aujourd'hui toza na une trentaine de députés na kati ya assemblée. Donc il ne faut pas lobi tozwa lisusu 30 députés. Donc il faut travailler maintenant, il faut travailler maintenant. Yango biso tolingi ke Parti faut ezala redynamiser, parti faut ezwa leadership ya sika oyo eza efficace mpona bolamu ya bacombattant nyonso. Vous comprenez, ce n'est pas un problème personnel, ce n'est pas un problème individuel que oh, Paul Tshilumbu contre Kabundu, Paul Tshilumbu contre Kabuya, ou bien non. C'est l'intérêt commun. Eza intérêt ya combattant, tolingi totia yango au centre ya débat na biso. Eza kopa mutu te. Eza kope ya bacombattant. Po parti oyo Tshisekedi atikela yango base. Donc il faut base à se retrouver na makambo nyonso tosala. Faut base se retrouver na makambo nyonso bozali kosala. Tomoni moko ya bana na bino oyo alelaki lelaki, Fils Mukoko, lobi tomoni ye asangani quand même na bakambi oyo bazali kokamba actuellement UDPS. Quelle était votre impression? Nayebi kutu makambo wana te, nayebi makambo wana te. Fils Mokoko apeti na nga, aza mokolo, ayebi makambo azosala, vous comprenez? Mais nayebi mpe ke na parti toza binemi te. Nga tokutana na Augustin Kabuya, tosola na biso. Jean-Marc kutu na vota ye na parlement, nga na vota ye, vous comprenez? Donc ce n'est pas des problèmes personnels. Eloko oyo tokozala d'accord te, peut-être c'est sur les principes na ndenge ya kokamba parti. E biso na kati ya parti na biso, depuis Tshisekedi Etienne azalaki, ezalaka kaka bongo. Et c'est le seul parti oyo okuta bazodiscute mambo ya statut. Yo soki baparti wana mosusu bazodiscute mambo ya statut, eze kutu bayebaka ngo na parti wana. Débat ezalaka kaka o Félix alataki kazaka ya soki ya muzele père o oyoka badébat oyo nde botyaka wana, badébat bapolémique na bino wana o nini, bamusicien babwaka su mabanga te o soki bayembaka soki nini o boye. Donc omoni kaka, donc opposition yango ekomaka yango kaka bon. Mais nous, au moins faut nous féliciter, nous sommes une école de la démocratie et c'est ce qui prouve aussi que le parti vit, parce que quand il y a des débats sur le mode de gestion de notre parti, sur les textes du parti, ressentir que débat eza likolo. Ozo comprendre? Masolo biso obeta na UDPS yango wana. Donc tobetaka masolo apa apambana te. Voilà, Fils Mokoko apeti na nga, soki akenda omona nani, ndeko Augustin Kabuya, moi je vois pas d'inconvénient, je vois pas d'inconvénient. Ils sont pas des ennemis. Lobi nga mpe nakuta na Augustin Kabuya, tosolola na biso et puis tosololaka, abengaka nga kutu wanzambi wanzambi, tosolola na biso. Mais mpo na mambo ya parti, tokorespecte nde statut côté wana kutu, donc blague eza te. Merci beaucoup, honorable. Voilà. Blague eza te kaka ndenge olobi. Mpona kosukisa, président de la République, polémique moko ya moke ezali koleka ya photo ya avion oyo Moïse Katumbi ayaki na yango na avion au président de la République akendaki na yango na ngambo ya Afrique du Sud. Nayebi te soki ozali au courant. Président de la République, jusqu'aujourd'hui, il n'a pas toujours l'avion oyo ezali officiel mpo na ye ya kodéplacer. Nalobi omoni, depuis UDPS alonga na opposition, débat ekoma creux. Yoka badébat yango o avion ndeko Moïse ayaki, ndeko Bosco. Congolais azoganye nini na kati ya débat na? En quoi, qu'est-ce que le Congolais gagne là-dedans? Nga kutu avion yango mpe nayebi te, namoni yango mpe te. So nga na polémique ezokende na sens ya koloba ke ndeko Kabila azali kogarde toujours oyo ezali avion présidentiel. Ndeko Kabila, tuna ye. Nga mama mwana na kokotango te. Biso tobeta masolo oyo koavance Congo, masolo ya bana Congo nde Congolais azozela. 100 jours yango wana, basote mouton yango wana bazosala. Congolais azoluka mosala, Congolais azoluka alia, atangisa mwana, mwana a se faire soigner. Voilà le débat qui nous intéresse. Non, oh, Félix ndeni mikolo azolataka couleur bleu, il faut ezala Kabila moto aimpose ye alataka bleu. Oyoki badébat na bino? Oh, Félix ndenge nini alataka bachaussure ya noire, costume wana alati ekosimba na chaussure. Population na bino moko. Ouais, eza badébat ba mike. Nous, nous sommes des responsables, hein? Tomatisa niveau ya débat. Nga nakotaka biloko wana te. Donc nayebi yango kutu te, nayebi mambo avion te. Nga na géraka yango te. Bona ya répondre na baquestion ndenge wana ndeni mpona na s'intéresse na nga nango te. Nga nayebi Sao quand même. Nga nayebisi kaka, nayebi kaka ke président de la République te kolakisa ngai naosala nango eloko te. Soki omona différence. Bamontage na bino na bosala na babiloko na bino, ba WhatsApp na banini wana, oambure ngai na biloko wana te, nakokota yango te. Oyo bamontage na bino bosalaka na baPhotoshop, bon, ngai nakoidentifie yango nde. Nakoyeba ndenge nini eza montage te. Naza spécialiste ya makambo wana te koteya. Soki émission esili, naza na réunion ezozela nga po. En tant que député, en tant que député, non, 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 c'est pas une polémique. En tant que député national, par rapport ya oyo balancé Kin Bopeto, ba maman bazali kolela, bandeko ebele bazali kolela, namoni lelo bourgmestre ye moko ya commune ya Barumbu akiti na terrain, azali kolongola biloko na nzela, kobuka ba place oyo nyonso ebimi na balabala. En tant qu'un député national, est-ce que yango nde ezali vraiment parmi ba urgence ya oyo ezali ville ya Kinshasa? Po osalaka mpe analyse. Wana eza point de vue nanga personnel. Je pense que il faut batika nanu. Baurgence eza ebele. Bamama wana batangisaka bana, bapapa salaire ezalaka ya ba 50 000 francs, vous comprenez? Il faut kotika bamama wana, lukela bango, bacréele bango bisika oyo bakovanda, batekaka biloko na bango. Mais likambo mosusu mpe eza réalité, mboka ekozalaka asali te bongo te, parce que le problème aussi, c'est quoi? Yo ntango otie, ozoteka bamapa, nozwi basachet, bamapa banini, obwaki na se, ofutaka paku te mpo balokotaka matiti wana, okombolaka te avant okende, ezotya mpe ville salité. Donc il faut retrouver solution oyo médiane, donc ya katikati, oyo ya kotya à l'aise bamama, mais bamama mpe bacomprendre ke Kinshasa ekocontinue kaka kozala salité te. Donc ngai nazosoutenir mpenza Kin Bopeto, mais na ndenge moko ya ke voilà, c'est moi. Mot de la fin pour aujourd'hui na bato nyonso balandi. Non, mais na remercier bango. Nalobi kaka ke tolemba te, bacombattant. UDPS eza ya bino. Etienne atikela bino, vous comprenez? Ye aloba: l'avenir de ce parti n'est ni entre les mains des pères fondateurs, ni entre les mains des cadres du parti. L'avenir de ce parti est entre la main de la base. Nde mbala liboso yoka tokoma yoka base, yoka base. Moto ya liboso aloba yango wana na 1994, entre les mains de la base. Donc parti eza ya base. Biso toleka na biso, secrétaire général oleka, président Fatshi koleka, biso to tokoleka, mais parti base ekotikala. Parti eza ya bango, basimba parti. Merci beaucoup, honorable, de nous avoir accordé cette interview. Merci beaucoup. Ata oyo okutaka na bateni, omoni bainterview yango. Nga sikoyo naa na weekend na nga na bamapapa, problème eza te. C'était l'honorable Paul Tshilumbu, porte-parole de l'UDPS. Tozwaki ye mwana lombango mpona tozanga actualité te. Oyo ezali déjà les 30, corps ya papa Tshisekedi ezali kokóma awa na Kinshasa. Ma Mission TV, ndenge tolingaka kozanga information te, tokimaki mbangu na kozonga na biso na kokóma, tokiteli nano na UDPS mpona tozwela bino oyo ezalaki information sur l'arrivée ya corps ya Kondo Tshisekedi oyo ekokóma le 30. Déjà bozwi mituna, bozwi biyano epai ya ndeko Paul Tshilumbu. Moi, Bibi Kapinga, j'étais à la présentation de cette émission Kinshasa Analyse. On se retrouve prochainement pour d'autres actualités. Entre temps, portez-vous bien. Merci beaucoup à Moïse derrière la caméra. Merci aussi à Martin Engui, vitesse à fusée, na assistance. À la prochaine. Bye. Je vous aime. Ma Mission TV, le miroir du monde.